offrande c'est acte de gratitude. Tant vous pesa offrande, vous reconnaissant que oyo ngana zanango, oyo ngana za lelo, oyo ngana simbi, tope bana oyo ngana za bango ezali nzambe. Alléluia. Amen. Okoki lelo ko pesa offrande, okoki ko pesa mo kaka te pour bafuta ki na fin du mois. Okoki ko pesa mo kaka te pour vivre salaire, okoki ko pesa mo kaka te pour yozo sala ba nsusu bazo sala moté. Mais okoki ko pesa même offrande pour na bana oyo boti. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Combien baza kitoko o mukile kumisa katango nyoso me baoza mabala te. Bien aimé, même pour la libala, okoki pesa offrande. Amen. Alléluia. Amen. Oui, c'est ça. Tu peux faire offrande mususu ba cadeau mususu bien aimé dans le Seigneur okutani na mutu. Ah ben. Oza kitoko makasi, oza kitoko mingi. Ndia la téléphone oza nango na yo kokalisa. Osali offrande bien aimé, même pas un appel de fonds. Oyo neto ba kokalite. Na somelo téléphone ya combien ya ndenge ni. Opesi offrande o basengi yo te. Pona kitoko ya mutu opesi le offrande moko eza nango éphémère. Oui, comme il me côté lobby. Mais bien aimé dans le Seigneur, offrande nous pour apporter quelque chose pour nous. Ozoko sa mutango o ayoko pambola yo. Ozoko sa nzambe wana o ayoko pambola. Nzambo asali ete ozo apé quelque chose wana oyo zolia lelo ozo dondola lelo. Amen. Amen. Pona nini sengeli na ngai na mema offrande. Pour la ligne sengeli na ngai na pesa offrande. Tolobi na pesa offrande pour ezali d'abord ordre et outil pa ya nzambe. Na pesa offrande parce que Bible lobi ete na kopusa na liboso ya nzambe maboko pamba te. Amen. Na pesa offrande parce que ezali signe ya gratitude envers Dieu. David alobi nazo reconnaître que oyo ngai naza nango e outil epai na yo. Bien aimé dans le Seigneur, offrande musuto koyi kopesa ngo na signe ya amour. Amen. Na signe ya attachement na yo vis-à-vis ya Dieu. Lelo tozaka biso a na Europe toza a ba signe utaka na Afrique. Mama koyi kobenga yo allo nga kutu boye. Tango tindi quelque chose epa ya mama. Ozo s'attendre na nini zongela yo. Ozo s'attendre na eloko te. Aozongi sila eloko te. Opesi yango pona nini? Opesi yango par rapport ya attachement au boza na yo na mama na yo. Opesi yango par rapport ya amour au boza na yo na mama na yo to pe na ndeko na yo. Bolingo wana amour wana attachement wana mutetindi yo otinda quelque chose. Eza la vrai ou faux likambo ba bengeli yo moko sala nini okotinda. Alléluia. Amen. Si ko bolingo wana pourquoi tozolingo lakisa mo epai ya nzambe te. Mais nzambe wana tozolinga to tenter ye to mettre nanu à l'épreuve. Total soki akosala to akosala te. Tozo pesa po to pambwa manenge ba yebisaka biso na ebandeli. Pesa po epesa melayo. Lona po obuka lobi. C'est vrai nzamba ko kosala yango mais tant ozo pesa offrande ko s'attendre te na pesa po lobi e pesa melangai na lona po lobi na buka non eza na kati ya loi e ko sala manango eza lokola loi ya semaye eza la moto asambela te soki aloni masango akobuka masango soki aloni nguba akobuka nguba na yo na ye biso nyonso tosali bilanga toloni eloko moko ekolonama ekokola po loi ya semaye sesa esalema. Donc offrande ndenge ezalaka soki mutu apesi na ye akopambwama na ye kaka mais yo kopesa te na motema na yo po ozela lobi opa opambwama pesa yango mpona bolingo. Nzambe wana akotala bolingo oyo oza nango vis-à-vis na ye, akotala amour oyo oza nango vis-à-vis na ye, akotala ndenge omikitisi liboso na ye en retour ye akobongisa oyo ye abongisa mpona yo. Alléluia. Amen. Oyo nyonso loi nyonso nzambe asala pona bana na ye to pe mibeko nyonso nzambe apesa pona ye ezalaka toujours pona avantage na biso et na sima nango ezalaka toujours na eloko moko ebombama po ete biso tosepela. Alléluia. Amen. Na utaye koloba ete cadeau ezali ete topesa yango mpo tosala plaisir na moto moko boye.
N'est papa Jacques ici a bon ici cadeau pour Donnel pour Noël. Donc pour Donnel là dans les 5 mots. N'est pas bien aimé dans les 5 temps tout ça offrande. Tout ça on peut tout s'épeler ça monter maya ya Nzambe. Pesa ya mopo s'épeler ça. Ezala ya muke. Mais Nzambe azwa lokumu to pe asepela pona offrande yo opesiye. Alléluia. Amen. Nzambe asepela pona offrande oyo yo opesiye. Alors, bien aimé dans les seigneurs, offrande de l'autre le Isaac en bon côté, et ça peut être matériel. Mais c'est pas là la fois dernière, papa Jacques a été qui soit le bagage na biso le loco mon carobier était biso mon groupe tout ça ba offrande. Biso mon groupe tout ça ba offrande. La première des choses avant on peut ça eloko wana yoko yana mo nzamba sepela nango na sepela na liboso na yo mutu ozomemela ye offrande wana. Attitude nini ozopusa na liboso ya Nzambe po pesa offrande wana. Toto lo ba fo pesa wana na motema na yo. David alobi ete soko lingaki ba holocauste na lingaki na pesa yo. Soko lingaki nyonso parce que David akomaki na nyonso. Azwaki nyonso. Malobi ete sacrifice to pe offrande o eza agréable. Oyo lingaka eza motema esa nini esopani liboso na. Alléluia. Eza motema esopani liboso na. Bien mais tant motema na yo esopani liboso na Nzambe. Tant motema na yo ni sopani to pe ni kitisi liboso na Nzambe. Okombanga te ko pesa Nzambe. To pe ko ukanga motema te ko pesa Nzambe. Eza lokwa mobali alingi mwasi. Soki olingi mwasi wana bien dans les seigneurs. Okobanga te ko sombela ye loko. Okanga motema te ko pesa ye. Okopesa. Même pas basali appel de fonds au pesa. Yo mo ko kusa na pesa pour motema na esa nini elingi. Bien aimé dans les seigneurs, si tu aimes ce Dieu là, sacrifice le plus agréable, ils ont motema na yo. Apôtre Paul azolo ba ite bon mi pesa, bo pesa banzoto na bien lokola sacrifice. Amen. Et bien aimé dans les seigneurs, ceux qui Nzambe a sepeli na yo, akosepela pena oyo okopesa ye. Akosepela pena oyo okomemela ye. Offrande ezali signe ya gratitude. Nazo répéter par rapport à question na tuni par rapport à terme na ngana lobi. Pona nini esengeli na ngai na pesa offrande? Na ko pesa offrande parce que ezali signe ya gratitude. Na ko pesa offrande parce que ezali signe ya reconnaissance. Yo muto yebi to kozala reconnaissant pa ya Nzambe pona nini? Pona Nzambe asaleli yo nini? Nzambe apesi ngai pema. Yango na lobi na pesa kaye offrande mikolo nyonso. Wana eza yo. Nzambe apesi ngai bana. Yango na lobi na pesa kaye offrande mikolo nyonso. Nzambe apesi ngai libala. Yango na lobi na pesa kaye offrande mikolo nyonso. Nzambe abikisi nga na maladie moko ba médecin balobaki eza incurable. Yango na lobi ete na pesa kaye offrande mikolo nyonso. Bien aimé, nous avons plusieurs raisons pour pousser les autres personnes à offrande et pas à Nzambe. Bien aimé, on peut même offrande et adoration. Tous les jours, le bien est dans adorer Nzambe ou adorer Nzambe. C'est une offrande. Et ça marque l'offrande. Bien aimé dans les Seigneurs, quand on donne aussi l'offrande, on les donne aussi avec amour. Yemoko Nzambe, le kola linga qui dit le Bible dans Jean chapitre 3. Car Dieu a tant aimé le monde, il a fait quoi? Il a donné. Tant walinga ki biso, tant walinga mokila sali nini apesi. Donc avant apesi ça sala ki nini, alinga ki liboso. Alinga ki sima na mo apesi. Bien mais c'est vrai, au pesa rapport ceux qui papa dali a télémia, to pe prophète a télémia wa. Alors bien te panier za wana de au pesa. Te au pesa ka po linga. Est-ce que au pesa ka vraiment po linga? Ceux qui ont pesa ka po linga ka continue ko pesa. Mais ceux qui ont pesa ka po ete ceux qui basala ya Nzambe ba telema ba bengi na soni wana lobi na ko tika la ya ko fanda te na telema bien mitika ko pesa te. Po ko pamwa mate. Po eloko ko sala mate. Alléluia. Amen. Ceux qui ont pesa ka po lingi Nzambe continue ko pesa. Amen. Ceux qui ont pesa ka po zo eba ete o ngana zo pesa e uti pa ya Nzambe continue à repérer Nzambe wana kopanga. Bien aimé dans les seigneurs, sacrifice ya munene, to po offrande ya munene. O salama, o pe salama, o salama, o kotika la salama te.
ezali oyo Yesu Kristo asala ne musuko na Amen. offrande ya monene oyo eleki ba offrande nyonso. Amen. Bien aimé, offrande wana ntango navandaka na talaka yango nayebaka ete soki offrande wana esalemaka te nayebi te nga na ngai nazala nani, nayebi ete ke nalingaki naozala kote nini nga batanganga nani. Yango wana mona yango eza offrande oyo eleki ba offrande nyonso. Nga nakoki kopesa me nakoki kokompare yango na offrande wana te. Nakoki kopesa ya moke oyo naza nango me nakoki kokompare yango na offrande wana te. Jésus alobi il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ses amis. Tango apesaki bomoi na ye amanifestaki acte ya amour. Amanifestaki amour. Pona bolingo na yango apesaki bomoi na ye. Po alingaki biso yango apesaki vie na ye. Soki alingaki biso te alingaka apesa vie na ye. Alingaki mipesa te lokola offrande. Alingaki komipesa te lokola mbeka. Amipesaki po alingaki biso. Yango David tango avandaka bamitalaka vie na ye amitalaka kote ya zalaki. Na sima ya bibwele na zamba kuna. Mukona nazolanda motei moko alobi ah bien aimé dans le Seigneur. Nzambe soka poni yo aponi yo ka. Amen. Parce que comment se fait-il? Est-ce que dans une famille soki mutu azobokola bibwele bakopona mwana aza ya moke ya suka batine na zamba kuna kende kobokola bibwele wana esika ba ours bazali esika ba lion bazali esika ba nyama mababa ya mabe bazali jamais oya moke kutu bakosala nini bakoprotéger ye bakozwa ya mokolo nde bakosala nini bakotinda parce que ye aza mokolo ayebi na aza na bamoyen de défense mais bazwi oya moke batindi. Alors David étant obéissant akei. Mais si quand on a kotala côté nzamba longoli ye ti esika nzamba ye kovandisa ye abandi kotala monene ya nzambe na bomoi na ye vie na ye mobimba ezalaki nango sacrifice sur sacrifice, vie na ye mobimba ezalaki adoration sur l'adoration. Yango abandi koloba ete nakoki jamais kopesa nzambe eloko oyo ezokute ngai te. Faut napesa nzambe eloko oyo ezokute nga bandi otala ete nyonso nga naza nango eza te tata na nga moto apesi ngango na bokoli banyama ya tata na nga afuti nga eloko te. D'ailleurs même mukolo kutu baye baluka mutu po bapambola abosana ayebane kuteka zaka na mwana moko boya David na yebi te soka abotaka na kimubange po abosana. Par contre Jacob kuta botaka Joseph na mwana tsuka komo ezali na Benjamin atikala kobosana bango te. Atikala jamais kobosana Joseph na Benjamin. Joseph akena Égypte mukolo bazongi po ya kozwa Benjamin alobi jamais na kopesa Benjamin te po na sina perdre Joseph. Azo protéger mwana tsuka na ye. Mais tata ya David abosana. David a otala nga ona zaki rejeté nga oyo bawanga nga o kutu na yebaka te un jour na kokoma mokonzi. Mais ta mami tali vie na ye. Na sepela papa dali aloba eloko mo alobi gambela na gambela. Friperie na friperie. Voir même kuta te mo ke le fait. Au côté na gambelo poni. Oyo sukoli o repasser yango. Mais bien aimé ah comment on l'a dans la saison. Amen. Amen. Est-ce que ça se dans la saison? La moula, Soto si hiver au bombi. Au misi a été. Bien aimé. Amen. Seigneur fan na ya ngo pona ko salé. Bien aimé dans le Seigneur na lobaki ko tomba zoto lobani. Soki wana pona makia na soto na Seigneur. Amen. Sur ta figure, tu as